Lelo, dès le début, va ébis ibison na likambonions, tosa la action de grâce. C'est vrai que nous sommes en train de donner à Dieu la semaine. Nous sommes en train de commencer une nouvelle semaine. Et non avec des larmes, mais nous commençons une semaine avec des victoires. C'est pourquoi j'aimerais que le commando, merci Seigneur pour Omanda Kote, la victoire. Banako salabaction de grâce. Naloyembo oyo. Pendant que tu es en train d'adorer le Seigneur, pendant que tu es en train de faire tes actions de grâce, et nous allons partir. Parce que nous savons que nous avons Dieu en nous. Et nous avons Dieu. Nous vivons dans la victoire. Nous marchons dans la victoire avec lui. Et le komakote kosuki sabiso mayele. Ponayeto za balongi. Ponayeto za kaka balongi. Yangwana tozo pambo la yo mokonzi. Yangwana tozo neto la yo zambe na kebo. Ponama kambwa mine no biso tomoni. Ponama kambwa mine no biso tozo yoka na mokolo yo. Nama kambwa mine no biso tozo vivre semaine o viva. Yangwa soa lo kumu. Yangwa soa lo kumu. Yangwa soa lo kumu. Je viens faire des actions de grâce ce matin. Je viens déclarer que tu es Dieu. Yeah.
mbabo ibanga yatalo na yemba mobali oyo kasi oyo mobali oyo sibabo boyanga molongi sima bota nyonso je déclare la victoire hey lo bango yo hey lo bango yo elombe ya koyemba kimelo na ka Nganga monene, makasi oyo. Nganga monene, sibaba moyanga. Swalo kumwe, lubango ya makasi. Yayana ngaye, ebatela kamba. Ata makambo kumba, ata makambo leki. Yonde longa nanga, ekimelo namba. Aleluya, libanga ya talo. Ata makambo leki omingi. Na yebi lo pangwa sika e, na yebi lo mbe nanga e, na yebi lo mbe abo moy nanga e, na yeko tambola Yesu, na yeko tambola Yesu yo, na yeko ebisa e makamba minene kona semeno yo, tobeta maboko pona kone tulanza mbabo ye oh oh, lo pangwa nanga Yesu. Mobateli ababota nyonso. Aleluya. Aleluya. Mokota zonga. Ani asabu yomba sabio chanyonso. Ani ete dansando yata. Malaki atzambo da shambiozo. Ay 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 Alleluia. Éternel Dieu de gloire, le kumupe ma sansoli et zongé la kakayo. Yangwana biso nyonso bisiko to sangani to betelio maboko ebongi na yo Soyez bénis bon dimanche à tout le monde Zongana esengo Zala na sourire Oza molongi Molongi o motomo koja koki kotele mela Nyonso ya yo zo sale zo kende kaka liboso Hello, comment côté les mélayo dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Soyez bénis.